Nga mokolo moto akende, moto ya liboso esa Vensoni ke voyage oyo ya Londres nde bozokende boye, bafere bazoke kokima, baosala le marquis. Vensoni abondimela nga na yebisa ezalaka mpo Ferre esedi anégocie na nga nde baokende baokima le marquis. Nga nakozala porte parole na bango na ive ezalaka mo moto namemaka Vensoni na ese réunion ezosala epai ya na Efrem Kapaya. Toyanga na Vensoni kuna, yokuta bavoiture bababilombe ya babi bato nyonso oyo na bitalo tokotana, tuna bato, tuna bango. Sara Solo na oyebisa elongo boye, oni jansi nga soki namina nga soki namina kipe motu ezalaka problème. Soki namina kipe motu moni basara Solo, nazoyeba te bino mituna bino so ekomi nde quel courage. Sara Solo okoki kozwa okende kokangisa Odile Manzaka, Odile Manzaka oyo azali défenseuse zompane ya Venzone ya Wenge. Zompane eza lokola nga nakangisi nani. Odile alakisa démonstration. Odile Manzaka aza commandante ya Venzone, zompane déjà. Sara Solo, mposa eloko ya bongo, d'abord so azalaki mpe na mutu, faki d'abord akende pa chef na bango Papi Kakol, koyebisa, kopesa information. Nayebi te soso comprendre, kopesa information ke tala, chef Papi Kakol, ngai naye nasala boyeboye. Oyebisi ye te, aye na bambila nde na 5 heures, akanisa ye mpo asala base oyo esalamaki. Bakenda kokanga so mwana mwasi wana manike na 4 heures, ye mpo ayeba ona betango 5 heures. Oh, Odile aza kuna na stani na vandi, ozokomprendre, aye na bambila, bakanga ye, ozokomprendre, bakanga oidane, bake basambi mwana bato. Eloko nini bokowelaka yo? Baweli mobali bango. Bawela nini? Yo obetaka guitare kuna, Odile alobaka. Et puis bawela mibali nde nini? Bango naye baza na ntango owela mibali. Ye mokolo nini tomona ye? Ye Sara Solo, mokolo nini yo balinga okokangisa ta moto ya orchestre mosusu? Totali ah, Diego ye wana azofinga Venson, ah, animateur ezela tokende. Omoni sikoyo moko bomeka na bali bino nano. Yo moni animateur nini arépondre Diego mpo moto aofinga Venson aza animateur wa bino te? Sara Solo, omoni so okei na awa na 155 cour 155 ana mardi, soki mardi okuta équipe mobimba ya bana basi. Moto abetaka guitare mwasi, moto abetaka drum mwasi, moto abetaka mbunda mwasi, bato babetaka nini, synthé basi, bato bayembaka basi. Ya na groupe ya basi babetaka, mais bayebani te. Yo so oyebani parce que Venson azwi mwana mwasi mo azobeta gito guitare epai ya Venson, oleki no bango kuna te. Animateur ya nini? Bamisia balongwa, bafingaka Vensoni awa, zompane. Ata bamisia tomona bakendaka kodefendre biso, bazalaka te. Bovandi wana, bavoyage, bokende, bokende, Vensoni asalela bino nyonso. Mais kokende yo awa, nga awa heure oyo to 16h30 naza epa na awa na ville na maison Given, naosala émission na mpe moto efandaki kokatisa na suki, zompane, nasala makambo mosusu, nazobunda. Tala kaka. Et puis mwasi na nga mpe apostule leader, oyebi na ntango tosolango na nsima. Et puis nde boza na tout sans exception, nayoyisa bino tout na orchestre wana, zompane, bino tout na orchestre wana. So nalongoli kaka chef Papi Kakol, nangi kaka Papi Kakol parce que mondele akomai awa. Bino ata mutu moko, ata mutu moko bakoma ye te. Donc c'est à dire soki nalobi nasilika, nalobaka partir lelo nazwela bino mesure, nazwela bino mesure. Sikoyo nayesa Vensoni, touti Idiofa, mama na pentacle à mort, babeta lisolo nani? Vensoni amemi nani? Kako amemi nani? Nani? Lacoste. Tala succès Lacoste asali na miel. Est-ce bino batangi bakomi na bino? Badefendre te. Sikoyo défense eza kokangisa nde. Bino nde bopekisi bango koleka te. Biso topekisa bango ndenge ni tv? Tokona plus de 50, donc moto ya moto aza na droit mpe okende na télévision. Animateur na bino wana azoloba mabe. Zomba. Azomona na kala ezalaka. Tala moto lokwa Diego azofinga Venso. Ta face ya Diego, tala pene elongi fulu pene bongo. Sikoyo bino baanimateur, bato bobwaka na bango, bozalaki ke oyo azobwaka awa, bwaka bana, fo badefendre bino te. Bino tu botikela biso baporte parole. Siana toko bana lundi ti dimanche oyo ye obanda ovanda na mimi oti omona ata bamisia baotya makelelo wana, batika yo omela ata kafe na meme te. Ngambo azala na ville, omona lamuki, avandi na quartier na bango, donc avandi na babaka mopanzi na bango, ville ayaka te. Zomba odimne biso papa kwa makambo osala na osopa Vensoni, zomba yango na biso eyamba na suka na vie na yo. Mpo na mpe capable mpe ya koyesa Vincent Sankara yaka pi Roger, tobandi oyesa Vincent, tosalaka nde touti tosala, touti na Lacoste na miel voyage mosusu, tokei bon, tobengi Ferre, boya bino na Héritier, tokenda bino concert oyo. Omona ntango tokoya, bakobeta, tomonaki Héritier, tomonaki nini. Voyage mosusu ekoya, toye mpe tobi bon, tozozwa ya Jacques Munu mpo na Emelia, tozo mpe tobandi osala bongo. Na barobino. Kotanga nanga solo bato nga natangi te, kotanga te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Nous vous aimons, chers téléspectateurs, parce que vous, vous êtes tout le temps scotchés, connectés à suivre Congo Esengo officiel plus télévision. Voilà pourquoi, affectueusement, je salue la grande famille qui sont scotchés, connectés à nous suivre de partout dans le monde à travers notre chaîne Congo Esengo officiel plus télévision. Abonnez-vous massivement, massivement, c'est une manière de nous soutenir. Voilà pourquoi je salue affectueusement le maître de la terre, l'homme qui contrôle la terre, l'homme qui vend de maisons, de carrières. Si vous avez vraiment besoin d'acheter de terrain, n'hésitez pas à contacter nos numéros qui est affiché au bas de vos postes téléviseurs. C'est à nous de vous amener chez lui-même, le prince Dadou Kinzonzi, Motemaya, Pierrette, Jenny, Mamani Mama, Blanche-Neige, nous te saluons affectueusement. Et puis sans oublier tonton Clovis Fimpa et maman Doris qui sont tout le temps scotchés, connectés à nous suivre de partout. Nous allons parler de Werrason Ngiama Makanda, Igwe de la forêt, qui sera de retour d'ici là. Dans quelques jours, Werrason sera à Kinshasa parce qu'il nous a déjà annoncé qu'il arrive avec force. Voilà pourquoi on est ensemble avec Papy le Prince. Il va parler de Wera, il va expliquer son arrivée, il va expliquer le préparatif d'un grand événement qui aura lieu dans la ville-province de Kinshasa. Je me pose la question si c'est vrai ou faux. Est-ce que Werrason, avec son énergie, il jouera cet événement? Papy le Prince, bonjour. Ouais, bonjour Jancy. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, ça va. Werrason Kalaming était na Kinshasa. Ouais. Donc, merci, merci Jancy, merci d'abord na téléspectateurs, tout le monde la biso la monde entier là, la Rose Alengrata, banda parole sans pourtant na remercier mon big boss oiseau talangano, Andrea Kapale ou rançonné ce qu'il y a Chicago le niveau États-Unis. Grand pote, Werrason, le roi de la forêt, Mais mon écoute, témoin, hein. maman, si des jimons pata. Maman botaba na ba edika ba américain na ba américain, lona koma téléphone ngezo lengi bo vandi bo ndeteke na bengi alu papi koma bana na bino ba na pays na biso. Ndeteke Exos- fort. Abenganga fort, abenganga fort mikolo. Na zo bate pourquoi koma benga makasi bongo. Golbert Wilo ba benga ngai, benga ngai ote na obeta so spirité, faut la pese secret oya Werrason le roi de la forêt. Talaka exaucé la grandi ba kenda na pays na ba on États-Unis ba zo distinguer mais bana na ba ba zo distinguer te non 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 non. Faut demander à maman si des jimons pata parce que sa famille makanda mtesa makambo wana. Olati Chanel a bien. Hein? Yo yebi makambo eza ba biloko ya mike, tout est vanité. Yo yebi makambo oyo eza kaka obomi kaka mwa facette na ndenge awenge mwa net ya Chanel. Ezaka leki archevêque bem lokobo. Ozompana esi bango fo boke otuna ba frère Patrice, ba Jonas Messi, ba Ginkonde ba expliquer bino. Bato ebele baotya doute ya message ya Werrason. Pati Bongongo, je te salue affectueusement. Pati Bongongo. Ouais, topesi ye ndeko ya Yannick Bongongo. Te, ye aza Pati Bongongo. Ah, Ya Yannick mesana Bongondo. kosanvole. Yannick aza Yannick Bongondo. Bongondo, ye aza Aza Pati Patrick Bongongo. Bongongo. Ah, voilà. Yakenda trop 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 mikili. Yango moni na ba basket à Paris. Nayebi te soki ekotikala to ekozonga, mais nasepeli nango, c'est très Moto ya bien. Junior. Moto ya Junior Mobulakani. Mobulakani. Ye mpe awuti ti. Junior awuti ti. Awuti Moto aye. Licha Versace. Atimba mabe. Pantacle. Ye amemeli ata Mandalala. plante, amemeli o plante. Te na soin se na se. Ah, faut nga da nazwi plan. Ekutani na cheveux bem lobobo, zompa. Nga apesi nga mwa sandale vite fait. Bakutani na président dom na lille, abomemelanga babord, faut toswana nga le. Faut swana. Werrason a annoncé message na peuple congolais, na bafanatique, na bawerrasonique, tout. Après pape Werrason na Ndolo, eh, korisquer esika ya bamillions de personnes bongo, eza stade de martyr te, eza esika oyo po etonda plein à craquer, j'ose croire approximativement ba 4 millions. Ouais, donc merci, merci. So na okena bato bacomprendre, parce que moni lelo faut bato bayeba. To bape epa na yo, parce que yo so olobi. Ah, voilà. Officiellement. Faut nde bayeba. Tozwi confirmation. Bon, faut to eza buzz to Non, c'est pas eza buzz, c'est pas buzz. Biso sa buzz te. Le roi d'Afrique abima sans buzz. C'est-à-dire bato ebele bandaki kobenga biso mpe nde toyoki message le roi d'Afrique apesi boye na boye. Soki faut bazwa écrit somo biso nde toya boye. Il est le seul artiste oyo ayaka na stratégie. La preuve wana, yo oyebi, tobanda opération totonga bastade oyo tokenda, tobeta beta beta, toye toye opération répétition communale oyo tobandaka kuna na quartier 1, zomprendre na nini bien boro wana ya quartier wana ya nini. Tobandi, totamboli, totamboli, totamboli. Après na miniti oyo toye kopesa opération baaéroport. J'espère que touti kobeta na aéroport ya Idiofa. Makambo ekangi monde na minute oyo eza Idiofa. Bokitaki na Idiofa nde bojouer na boprester na Idiofa? Toprester Idiofa kani aéroport. Concert wana, otala, omoni balacoste oyo, Lacoste. Bamiel de son. Bamiel de son oyo, omoni banani, bashai ngenge ye. Concert tobeti na kati ya aéroport avant papa ya kobeta. Papi nayokaki lisolo kikoso bandi makambo ya Baéroport. Aéroport, papa ayokaki lisolo tellement ninga awera makasi, abi nde nazokende boye, nga mpe bevenema efesama na bango aéroport. Nde moni papa yaki abeti epe atiki lobaki non, ndenge alaki boye aéroport wana. Aérodrome wana. Ezosenga le roi d'Afrique aya kokangela nga yango, mpo nga nafungolaki, faut moto akanga ye. Le roi d'Afrique tellement aza moto ya stratégie, ayaka na makambo nyonso mpo bato bandimaka te bafungola sikoyo matoi. Tant toyesai bino conseil ya 25 ans passé ya séparation ya bango oyo babeta na stade de martyr, coach yaki 20 bandima te. Siko ndule oyo ozomona tozoba oyo aéroport eza concert ya Wenge ya 4 x 4 eno ya maison mère. Ah, eza lisanga. Kayo nazobetelo sikoyo ti Ah, faut bato baya koye koyeba soki naye na éclairci bango, bayokaka Ah, message. pesa pembe danger. Oyebi, nayebi, oh, nayebi Wera. Osanti siko mutu to nayebi soki coach ezalaka ye, so bato bocomprendre réalité depuis botikala na nostalgie ya concert ya stade de martyr. Koredémarrer. Tobeta na Pullman. Wenge beta des concerts, bavanda bango na otuna esiko projet yango ekomi ntina. Amadou mpe ka Ndolo. Yo kaka tina ye, bachef bandi kotuna: ah, depuis babeta yango, jango ezokende ndenge Nini? nini? Bavandaki so nani apesi mo, c'est qui? Vincent zompana mpo bocomprendre. Le stratego. Eh, mbiaka bi abimi mpona koannoncer bino retour na ye. De fois bazela ye fa azonga. Ntango akomi, apesi ko bapesi bino date ya jour tozobeta na kati ya aéroport ya Ndolo wana, 4 fois 4 tout. Papa chéri avandi mopanza 20 oyo natelemi awa, vie na biso Adolphe aye wana mopanzi. Otali kuna vie na biso Blaise Bula, otali bemiele bazongi su, bavanda su na Béatrice. Balacoste mpe bazongizongi. Te, Lacoste azali na kati ya 4 fois 4. Te, nalobi mpo na Ndolo te. Te, te. Ah, toya na wana te. Ona biso 4 fois 4 ya bango. Zompana bavie bale makaba, bavie na biso badidie masela, bazongela lisusu Béatrice ya kovanda su na Béatrice. Tanga emeli ya dépense onga esika dépense fona yokobeta, surtout Ali Monda se retrouve lisusu na te. Sozo comprendre wana eza 4 fois 4, eza ndula 4 fois 4, eza ndula ya biso ya maison mère. Mais tant que le roi d'Afrique, tellement que ye nde aza mbiaka, nde apesi bino déjà, boyeba déjà ke aéroport wana Ndolo tozo yango, parce que tant tozobetana mpo eza na 4, eza na 4 avion moko boye. Avion wana ti lelo ezolela na komba Wera chaque 5 heures. Nana mpe na besoin namona Wera awa, koma Wera akendaka banzela bapoto kuna ndenge international ya njili kote oyo ya biso atikaka koya te awa na ndenge wa Ndolo. Avion elelaka chaque 4 heures. Ntango papa ye ayoki avion wana nde ezolela. Mpo emona Wera, emona Wera, emona Wera na te. Soki nga nakei na nsima na nga, Wera akosala nini? Akokangela nga aéroport. Yango ozomona bana tu ya Maison Mère, bana tu ya BCBG, bana tu ya bawenge nyonso tu. Donc concert oyo boyoki ya Ndolo eza concert oyo ezobeta mpona compte ya Wenge 4x4 avant ke bakende mpona mambo ya kobanda studio na bango oyo baprometaki bino ke faut basala studio, faut basala mpe na documentaire, na documentaire na bango soki bavide yango. Donc yango moso ma biso mingimingi eza kaka kete ya le roi d'Afora aza ti sikoyo na kati ya séjourné na États-Unis. Bango na chef Papi Kakol baza kote kuna yama. Donc se bondo moto oyo mondele akoma ye na kati mpenza. Donc okoti mpenza na YouTube, omoni mpenza ke seul drummer africain qui a fait 25 ans au sein du prix de s'opposer à Werrason le roi de la forêt, qui a créé son style kanchu kanchu oyo Afrique mokimbo moko kobe kobeta. Otape na kati ya YouTube, omona kuna na Google. Namonaka Avanda. Makambo, eh. Aza na so bobeti yango nde anayesi bino kota Google. Nabeta kachu kachu. Ka Papi Kakol. Kachu siko kachu. Mundele nde alobi moto asala 23 ans auprès ya orchestre moko epai ya leader ne Werrason, oyo acréa style oyo Afrique mobimba ebetaka na drum comme kanchu kanchu, c'est Ah, Papi bakomi Kakol. mpena kanchu Ouais, kanchu. Bakoma kanchu kanchu. Mundele ayoka bongo po mundele ayokaki akoma bongo, eza kuna na kati. Donc zela Donc, zala na répété mambolobi, le seul drummer congolais qui joue auprès de Werrason pendant 23 ans. Pendant 23 ans. Songa place intéressé ngaka mundele akomi kachu. Kachu, akoma kanchu kanchu, akoma bongo bo mundele ntango ntango akoma ndombolo, ndombo mpesaka na lingala. Kanchu kanchu, so kanchu kanchu engelakisa na lingala. Kasi nini lelo to tokoma bato tu bamwa beta drum, babeta na sila Papi Kakol ti ye moto aye na nini ti ba ye moto aye longo ti tu babetaka. Te, est-ce qu'on a réfléchir eloko moko ke ndombolo toyebi? Est-ce que kanchu kanchu Ndombo bakomango te, mais ya ye bakomi ya ndo bakoma te. Yo oza na Google, siko obeta wana. Nabeta kanchu. Sikoyo kaka aomona. Boyo edenga mpe bino mpe botala, tobeta no kanchu. Mundele Kanchu. akomi ye Kanchu kanchu. Koma Papi Kakol na Google, oka mundele nde akoma seul drummer africain oyo asali auprès de 23 heures na kati ya orchestre moko Wenge Maison Mère, oyo acréa style Kanchu na kanchu. drum. Tala kuna bonga obetela na obetela basona nini. Papi Yo nalinga mpasi Kakol. otanga to oza moto ya mayele Kasi makasi. yango naokota Tala ka chance. Papi Kakol namoni abimi. Ah! Nzela. Kende kuna batangela oyo nde batangela banani biso to batangela biso nkoto ata conseil ya Zénith de Paris oyo mundele adaloba. Eh, Jonathan. Eza ebele na kuna, faut kita ntina se oyeba siko place eza. Ah, fana kita. Mais tanga yo mo ozokende kuna. Kasi yango naotala te. Ah, ouais, omona. Zala luka kanchu, zela ekomela kaka groupe, zela zela Papi Kakol, zela nakoma Papi Kakol Wikipedia. Voilà, akwa yo potanga toyoka miliki kwa. Wikipedia. Ah, yoka yo yo elonga loka liboka sosa wilki oyo brigade. Oyebi Wikipedia te? Te te, obandeka kanti loka liboka. Te, mais oyebi mpe Wikipedia? Wala biloko ya bino bato ya telefone. Yo Bon, na kati ya otango na nsima. Yo na Wikipedia ozalaka te? Tosisa no makambo émission mpo Te, kanchu kanchu oyo na fo tolandela mpo bata tembe bazalaka. Bazalaka landela nano. Po tolandela yango, toyeba vraiment soki mundele acertifie yango. Abetango makasi mundele, ah, et puis mundele Bon, je suis en train de rechercher. Mundele akoma bien makasi, mundele akoma bien makasi yo mwa badomaine. Namoni ya d'ailleurs Papi Kakol Werrason. Oyo omoni lelo Papi Kakol ndenge aza na aza motu mona soki natali elongi na ye na bia ntuka mwana Kanchu mobali kanchu. Oyo mpenza donc Kanchu kanchu. Moto abala Linda, donc omona mwasi so otali bana bashilo. Na biso ma trop, hein. Te, oh, yo beta kuna eza na se kuna, tosisa kotala kuna na se, oh. Eh, Oh. Ezomonana te. Bon, bato baedenga balukanga. Baluka. Nga namoni te. Bon, baluka ba en fait capturer, mettez sur le commentaire. Ouais, vas-y. C'est-à-dire que baza wana, donc na minute oyo nazoyisaka bafanatique na biso bana maison même ta distrait bino te. Ndolo. Toza kaka na événement moko wana, eza mama 4 fois 4, eza mama nabita mama maison. Ah, ok, osiko maison. Donc maison, mais parce que Moro te. Événement eza ne moro te. Makambo wana 4 fois 4, il faut lisusu metama du jabi lisusu koluka biso. Bapesa bino su budget. Budget mpo tosala yango. Sankara, Papi le Prince, puis Roger, Roger Ngando, Mosaka, boya tosa tosangana, bosala mosala. Mais oyo eza bacompte privé na biso mosiko na ndenge esika nga nasalaka. Kozwela salaire. Esika nazwela salaire. Donc moro te, ezoya. Tous les fanatiques ya maison badistraire bino te. To biso to toadétermine kala moro te, surtout biso nde totravaille na bino ensemble. Le roi de forêt arespectera toujours fanatique ne, surtout baoyo soutenara biso. Et puis le roi de forêt na niveau ya WhatsApp, à commencer par le chancelier de Werrason, eza dirigé par le docteur Eddy Malongo, kala mingi te député. Mo dozwi salaire no? Obi. Ozwi déjà? Avant bakende, bapesa biso. Ah ok, c'est bon, vas-y. Donc c'est-à-dire toza na les toza na les fidèles de Werrason, les intimes de Werrason, eza dirigé epai ye moko président na biso Golf Kizola, oyo kala mingi te député. Tala ndenge Wenge Musica Maison Mère, le roi d'Afrique azobimisa badéputé ya bagroupe ya bafan club, baprésident bafan club. Komimisa député ndeni na bafan na komona? Les chanceliers de Werrason eza dirigé par docteur Igi Malongo. Atiede ya libaya, yeba de azobima. Aza candidat. Candidat, kasi tozobimisa ye de, azobima déjà. Aobima bongo nde? Aobima, si bavote déjà. Te, as'enrôler sikoyo, tozela. Kasi yango azobima déjà, biso tobimisaka déjà na force. Bauta ya pacho pata bima ndeni, azalaka président mpe ya bafan club ti na niveau ya Belgique. Weranda bima te. Ye oyebi eza politisé, oyebi yango, toke kuna esi makambo elongwa kala, bayebi. Donc c'est-à-dire toza na ye mo le formidable de Werrason, eza dirigé par président Mbila Nkolo. Po so tanga président Mbila Nkolo directement, faut tanga coach Ngiaba na Afrique d'ici, il faut tanga Rosi Mokoko, faut tanga ye moko Dada Musinga. Zo comprendre, toza na les originaux de Werrason, Fatou Boa Vida, Mamoniki na Lwanda, Patuse Mabwaka. Toza na club des stars, ye moko CP Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Bakangi ete, oui, oza informé te, nazoyebisa. Mwasi Yo, Nzambe, CPI. Bakangaki elo na ntongo, bozoyoka Eze affaire. Bokota. Ozoyoka lisolo na bango te, mamu na bango na Sara Solo. Te, omoni, en tout cas esali mpe bien. Donc tolinga, donc omoni Sara Solo na oyebisa eloko mo boye. Omoni Jansi, nga soki na nga soki na mina kipe motu, ezalaka problème, hein. Nayebi. Hein? Nayebi. Soki nangi na kipe Nayebi. motu. Po nde ozwela position, nga mpe na moni moni. Basara Solo, nazoyeba te bino mitu na bino so ekomi ndeni. Nani abengaki ngai? Sara Solo nani, nani, Odile. Toza orchestre moko, biso biti na biso nde tozalaka wana na maison mère. Totelemela mutu mpo akotelemela Vensoni, mais biso na biso te, na biso te, comprendre. Nakomona. Biso na biso te, mpo jamais nde toza ana Congo esengo awa officiel awa na maison Given, yo okoki kopermettre zompane ozwa Yaniki Bongondo, okangisa ye, eza soni ya Te, simba Given. te, ouais. Zompane, c'est-à-dire que biso nde toza wana, toza biso na biso, toza na kati ya orchestre moko. Quel courage Sara Solo okoki kozwa okende kokangisa Odile Manzaka? Odile Manzaka oyo azali défenseuse, zompane, ya Venzone. Ya Wenge. Ya Wenge, zompane. Eza lokola nga nakangisi nani? Oyebiki Sankara. Adimne Odile. Ozomona? Adimi. Eh, Odile alakisa démonstration aye na bambila nde na 5 heures, akanisa ye mpo asala base oyo esalamaki, bakenda kokanga so mwana mwasi wana manike na 4 heures, ye mpo ayeba nabeta yango 5 heures. Oh, Odile aza kuna na stani na vandi, ozokomprendre, aye na bambila, bakanga ye, ozokomprendre, bakanga oyidani, bake basambi mwana bato, preuve ya eloko nini? Baweleli nini? Bokowelaka yo na Aweli mobali bango bale. Bawela nini? Yo obetaka guitare kuna, Odile alobaka, et puis Baza basi, okoza baweli mibali te. Bawela mibali nde nini? Bango naye baza na ntango owela mibali, soki otuni mpe ye. Okozala tan te, baa basi, ekozala mpe ndoko moko akote. Bakote Sara Solo akenda, eza bakote Odile akendaka te. Ndenge Bakote Odile na akendaka, eza kote Sara Solo Na nde akendaka te. baza basi bango Non. bale. Non, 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 yo wana okenda, yo eza déjà asali acte moko d'abord ya mabe, nga na kopermettre yango te, zompana. Sara Solo, omoni, so okei na awa na 155 cour 155 ana Ya Théo Zambrota. Epai ya Théo Zambota, moto aliaka dollar oyo elala te. Na mardi, soki mardi okuta équipe mobimba ya bana basi, moto abetaka guitare mwasi, moto abetaka drum mwasi, moto abetaka mbunda mwasi, bato babetaka nini, synthé basi, bato bayembaka basi, ya na groupe ya basi babetaka. Mais bayebani te. Yo so oyebani parce que Venson azwi mwana mwasi moko azobeta guitare, guitare epai ya Venson. Oleki no bango moko kuna te. Eza grâce à Venson. Donc c'est-à-dire faut faire attention ya koya na buzoba na kati ya orchestre na biso mpona kodestabilize Venson. Ezalaki na orchestre na ye te, bato bazosala eza makambo ya Venson te, bayebi bato ya orchestre mosusu. Et puis nde boza na tout sans exception, nayoyisa bino tout na orchestre wana. Poloba au nom de Wera. Zomba bino tout na orchestre wana, so nalongoli kaka chef Papi Kakol, nangi kaka Papi Kakol parce que mundele akomai awa. Bino ata mutu moko ata mutu moko bakoma ye te. Donc c'est-à-dire soki nalobi nasilika, nalobaka partir lelo nazwela bino mesure, nazwela bino mesure. Sikoyo nayesa Ventoni, touti idiofa, mama na pentacle à mort, baobeta lisolo ya nani? Ventoni amemi nani? Kakol. Amemi nani? Nani? Lacoste. Tala succès Lacoste asali na miel. Est-ce bino batangi bakomi na bino? Batangi bino te. Kuna concert wana oyo mutu to aza ndulu wana idiofa, totali Lacoste ntango amataki, azongisi vocal na ye, ozotala bamusicien timola. Ozokomana, ozokomana, ozokomana. Moni biso te, tovandaki, Ferre avandi boye, Bill avandi boye, Lacoste avandi, ya Jacki Mulupo avandi boye, Emel avandi awa. Nete so ozokomprendre nani? Nani? Héritier. Héritier abeta na kati ya maison, me bato balongo basala bakoma baleader, mais Héritier so akutani na bango nyokolo bano baboite, oyebi yango. Kanchu. Donc c'est-à-dire bino kutu soki mpe tovandi mpe na même loko, okende depuis lundi ti tokoma dimanche, zela tokobanda lundi ti dimanche, so ye obanda ovanda na même lingo ti omona ata bamisia baotya bakelelo wana, batika yo omela ata kafe na même lingo te. Ngambo azala na ville, omona lamuki avandi na quartier na bango, donc avandi na babaka mopanzi na bango, ville ayaka te. Zomba odimne biso papa quoi, makambo osala na osopa Vensoni. Zomba yango na biso eya mbala suka na vie na yo, mpo na mpe capable mpe ya koyesa Vensoni. Sankara yaka Piroger, tobandi oyesa Vensoni, tosalaka nde tosala, touti na Lacoste na miel, voyage mosusu tokei, bon, tobengi Ferre, boya bino na Héritier, tokenda bino concert oyo. Omona ntango tokoya bakobeta, tomonaki Héritier, tomonaki nini. Voyage mosusu ekoya, toye mpe tobi, bon, tozozwa ya Jacki Mulu po na Emela, toso mpe tobandi osala bongo. Na barobino. Kotanga nanga soki bato nga natangi te, kotanga te. Nazotanga ntango ngai nazotanga kombo ya babile, natanga ya bajacki, okotanga kombo na ye te. Nazotanga sele, nazoyebisa yo boye, nazotangelo Lacoste parce que aza premier fils na biso awenge zompane. Donc c'est-à-dire tokoyebisa mpe Venso, tobandi yango. Soki lelo biso tovandi, bazorespecte bino na kati orchestre, Vensone avandi na bino calme, bokanisa te Vensone aza yuma nanu. Vensone azalaka yuma te. Vensone ezaki alingi biso nde na miso. Venso aza kuna na États-Unis te, Papi Kakol, Kantukantu bavandi kuna, ake mpe apema. Biso mo toyesa Venso, toautorise ye, kende, tokabele na bambongo, kende. Nayebisaki yo, biso tofuteli bien, tobi en tout cas osala mosala makasi. Solo apesa ya contribuer, atiaki te. Akobanda ndeni? Sikoyo yo oye okangisa Odile Manzaka. Sikoyo biso tovandi, tobeteli maboko nani? Sara Solo okangisa. Et puis Sara Solo bana baévénement ya kala, moni nde towana, toyokaka babei na bino nyonso nde tozalaka na nde bomonaka biso bapapi lepre, basankara, bapi toya bato moso, tovandi, information nyonso toya bato orchestre eyelaka biso. Akenda Suisse. Akenda Suisse, batinda ye mpona 10 jours. Zompana, tala degré ta niveau ye nga moto azwa chance lokola nde bwana to azalaka ntango koti orchestre, batindi ekei na poto, ovanda na kuna, obenda be ye mpe kaka moto azwi chance wana, oyo orchestre batindi oyo moko. Ozokomprendre? Tovanda, toyoka babei na bino. Soki oza na besoin ya problème, oyo osalaki likambo boye, officiellement olongo, okende na ndenge na yo, osali makambo na ndenge na yo, kokendela yango te na ndenge ezalaki yo te. Nabebanaki na mutu oyo mpo nga naluka nasala boye nde bamisiaki bakosala bino. Nalongwa mpo na Papi Kakol, olongwa mpo na Papi Kakol. Papi Kakol akolo orchestre, yo olongwa mokolo 20 na olobaki yo olongwa, nabengani yo, yo kobanga. Donc c'est un acte wana, ça déjà eza mabe. Et puis nazo se keba, eza na mbala suka mpo mokolo kobandela yango bana kolongola orchestre. Oui, nazopesa ordre déjà nde naza boye na 20, nazotala nga aba Bruno Lubika bafandi. Nalobi bamanzaka bapesaki te. Te, tosola oyo oza makambo ya orchestre, zompana wana baza bafani, tosola makambo orchestre parce que Odile Manzaka aza petite sœur na biso oyo biso totika ye adefandaka biso, moni na ndenge. Et puis Odile, ndeti nga naza boye, Sankara nde aza wana, puis Roger nde aza wana, Sediko aza, toza baporte parole ya Wenge Musika Maison Mère. Odile Manzaka aza commandante ya v zone. Ozo comprendre? Déjà Sara Solo mposa eloko ya bongo, d'abord so azalaki mpe na mutu, fallaki d'abord akende pa chef na bango Papi Kakol, koyebisa, kopesa information. Nayebi te sozo comprendre, kopesa information ke tala, chef Papi Kakol, ngai naye nasala boyeboye. Oyebisi ye te. Comme oyebi ke Odile azo faire partie na kati ya communication ya Ventoni, chef nango ezali Dr Pichu Musu Musungu, obeteli ye te. Chef na biso, secrétaire général ya orchestre na biso eza Junior Katakata, abeteli ye te. Chef ya sécurité mobimba maison mère, Maître Ninja, abeteli ye te. Abeki osala yango epai na ye moko. Cordon na biso Papi Mvula ayebi yango te. Soni Kamanda oyo aza manager ya Venson ayebi yango te. Asote président kutu ye mo Venson kutu na Paulo pa ake mama kosala likambo na ndenge na ye. Sikoyo mpo osala nini ke nakangisaki Odile Manzaka? Sikoyo biso ye mokolo nini tomona ye, ye Sara Solo mokolo nini yo baninga okokangisa ta moto ya orchestre mosusu? Totali, ah, Diego ye wana azofinga Venson, ah, animateur ezela tokende. Omoni sikoyo moko bomeka na bali bino nono. Yo omoni animateur nini arépondre Diego? Mpo moto aofinga Venson aza animateur loka bino te te, fo boleka nao te nete soso comprendre. Tu comprends? Animateur ya nini? Bamisia balongwa bafingaka Vensoni awa, zompane. Ata bamisia tomona bakendaka kodefendre biso, bazalaka te. Bovandi wana, bavoyage, bokende, bokende. Vensoni asalela bino nyonso, mais kokende yo awa, nga awa heure oyo to 16h30 naza epa na awa na ville na maison Give na osala émission na mpe moto efandaki kokatisa na suki, zompane, nasala makambo mosusu, nazobunda. Tala kaka. Et puis mwasi na nga mpe apostule leader, oyebi na ntango tosolango na nsima. Donc c'est à dire nga mo mpe libala na nga nde eza na civil na nga. Donc c'est à dire que mais nazoya, mais bango bato bowela kovoyage kuna, bango kati koyemba na bango nde badefendaka te. Sikoyo défense eza kokangisa nde. Bino nde bopekisi bango koleka te. Biso topekisa bango ndenge ni tv? Tokona plus de 50, donc moto moto aza na droit mpe akokende na télévision. Animateur na bino wana azoloba mabe. Zomba. Azomona na kala ezalaka. Tala motu lokola Diego azofinga Venso. Ta face ya Diego, tala pene elongi fulu pene bongo. Sikoyo bino baanimateur, bato bobwaka na bango, bozalaki ke oyo azobwaka awa, abwaka bana, fo badefendre bino te. Bino tu botikela biso baporte parole, biso toyaka toloba. Après ngai nakoloba ke tokobeta samedi, yo okei kuna, obeti, omati na podium na Venson. Yango moni, yango moni bien. Golbert aleka. Yango moni Venson ayokaka biso. Yango moni bomonaka bango na podium ko bakendaka Venson, totala kota na résidence. Golbert bopesi yana autorisation te. Autorisation nini? Bango nyonso baa na numéro de tapichu mosusu, baza nde babundaka nde te. Bapecho baye ya mike mike, bapecho baye ya bamike mike mike nyonso tu omona bango na bainternet bazoleka. Yokanisi so Golbert ayebi biso epa na oyo boye, oyo bazolekaleka na bapage nini, baposte bango. Bino mo bolinga bino mosala te. Tala ntango Bill azalaki, Bill sele azoleka mission, frère so aye boye, Lacoste aye boye, nani aye boye, ozo comprendre? Donc c'est à dire ozomonake mutu aye azoya répétition, aye na fanatique. Neti boye bauti Diofa, bosali succès. Succès bongo bomona bino koleka. Baboleki te. Ye Sara Solo na nini, na répétition na biso tokende, sa ata na 4 fan club na ye modima nzaka na combien de personnes oyo bayaka epa na ye, avandisi bango staff boye. Donc baye barespecte bato. Eza que ça soit ta dernière fois, Sara Solo, nazoloba na oyo naoloba ngo, naoloba ngo nga lelo. Et puis oyo nazoloba eteya bamosusu batikali nalongoli kaka chef Papi Kakol, eteya mosusu batikali. Po eloko abanda moko mosusu mpe akozwa po dasi bon, nakoki okangisa Sankara, nakokangisa Papi le Prince, ozompana mwa mokolo nde nakoboma ye. Siko moju wana ekoma mpenaki namoni oyo ezaki ndoki. Po Sara soko ka ye mo moto amakaka nani en plein nini, aomake nani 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 makaba, zompana. Deuxième fois osala erreur. Et puis na biso makambo nalobi no, yo kanga yango. Nabengi yo, natindelo message na WhatsApp na yo, obengi nga, ezalaki na mwa perturbation. Na rappeler ye makambo olobaki na ngai, oyo olobaki na ngai, yo mo oyebi. Ovie soki ngo osanga nini yango. Sikoyo nabandi ko apprendre yango sikoyo en plein batu bazolanga. Que ça soit ta dernière fois ya oza eloko wana, osala eloko moko lokola ovandaka na ndako na yo, yo nde moto oza kolo. Oprouve nani? Ok. Donc yo oza mwana mosala na kati orchestre, osala likambo oyo administration eyebi te, orchestration eyebi te na ndenge na yo. Peut-être alobaki bino boréagir te, yango nomoni asali bongo. Ou peut-être Odile mpe abandaki, amoni ke trop c'est trop. Baza basi, les princes, ekoza baweleli mobali. Orchestre eza ya biso, bao faire partie na kati orchestre. Avant eloko nyonso esalama, il faut batuna na kati orchestre. Peut-être omona alobaki. Nalobi boye, ntongo soki alobaki, se ngai ntongo aloba boye, se alobaki te. Zombana ezalaka te oyo oyokisa biso soni. So mpe batindaki yo mpo boya na actualité moko boye, ozombana boya na actualité moko boye, nani akangisaki boye, ekoma mpo Venson azoya. Biso toyi toprépare arriva Venson. Venson azolonga le 20 na États-Unis. Alors le 20 gars, février, tout ça, le 20 alors États-Unis. Donc na kin a 20 okita le 21. Donc bana maison mère, faut ba mobilisation ya biso to wana ngo po to koyamba 20 na aéroport. So yongo yo bebisela biso promotion ya arrivé 20. Bacréer buzz pe te boye. Bakocréer buzz te, biso epa na biso babuzz ezalaka te. Nde bamoni mpe Manike. Mama Manike, batika bango kuna, zo comprendre mo te. Mama Manike nde ekomeli bango kuna. Manike wana ekende yo na bimi na ye. Biloko mosusu efo kotalaka, okamisa motu, moto abima na esoni, etika ya yo, osoni etika ya yo, bokanti moto akokufa kuna. Mais oyo ya biso Sara Solo, en tout cas, faites attention na oyo acte osali. Bachef no baza wana, baigo sente bakobenga yo, babendo matoi. Chef Papi Kakola aza wana, chef Makaba aza wana. Nazopesa déjà, nazoloba deya na bino tu, bobende matoi po esika ko jamais osala. Biso towana besoin makambo wana te. Biso towana besoin bolingo na kati orchestre ya biso. Venson eye mokolo orchestre alingaka biso, akabolaka te. Nde azolinga Jansi, nde azolinga Papi, nde azolinga Piroge, nde azolinga Sankara, nde azolinga Sediko, nde azolinga nani, nani nani, CPI Odile Manzaka. Yo koya badivision te, bandolakisa biso ke yo nde moto wana mbongo akangisa bato. Mais Odile mpe edérange. Edérange te ndenge ni yo omemi nga esika déjà mabe. Yo te motu so omemi ode na justice, moto wana alingaka te na vie, mpo kuna oza na pe te, kuna okomi limité. Motu so privé yo liberté, ese moto abongo kolinga soki effectivement ke Odile apesaki te, so ezalaki peut-être ba CG Junior katakata, bamaître Nija baya te, kiake Makala. Bon, Makala apesa place mabe te, ya centre ya rééducation. Mpo na nini? Ye aza nani arééduquer edi na nini? So oza danger, oyo okota orchestre 25 poine, fa oyo mosala orchestre na oti. Mama Mbili abe mpe. Kasi babiloko ya boye ya osalaki Sara longwa orchestre. Etali biso na nini? Ye mutu abanda orchestre wana. Oya longwa bavoisin esa bien. Etali biso eloko te. Biso oyo bato banono ofeti oyo balongwa, bato banani, babile, bafere bakenda bango, bakosala emaki, balongwa ya mopiku boka. So Sara lelo alongwa na esali biso na nini? Ayeba nde abetani yo esaka pesaka nini, abetani teka oyo esanga edéstabiliser ne. To tobanda kobeta musique ti tout ça succès. Sara Solo nde mutu akobongisa babiloko ya Venson. Ezaki soki aza na besoin kotravailler na biso, azala éduqué na kati ndenge biso maison mère tolingaka, arespecte hiérarchie nde tokendaka. So alingi alakisa biso makambo oyo ya ye nango kiyina na ye wana. Donc en tout cas biso tokozongisa o, parce que biso na Wenge tozongisaka motu yango. Venso ba, c'est lui qui n'est pas avec nous est contre nous. Ntango yo oza na biso te, tokozongisa motu. Soki olingi ozala na biso, respecte banorme. Tu peux pas passer comme ça, osala likambo oyo Wenge administration eyebi te, yo moko mpo nakisaka Solo mpo oza mwasi, orespecte ata te. Kala mingi te, towana ba Saint Valentin, mois de la femme ezoya, respect ya yo na moninga na yo. Basi basi. Basi basi, okangisa moninga awa. Saint Valentin, Saint Valentin le 14, après mois prochain tokotini 8 mars. 8 mars. Ah, siko totala mpe bato ozala. En tout cas, que ça soit ta dernière fois oyo nalobi na oyoka. So ya mateur koyoka, yoka. So ya mateur koyoka te, ah mama, moni biso nde toya boye. Soki tobandi, moni ndeti nga naboyaka na ngai kokende nzela ya ma campagne epa Vinson, mpo nabetaka chaque jour tout kuna. Nakendaka soki tozalaka na problème, mais soki nasaleli oyo 2 jours ya komata nzela ma campagne kuna, nakoti na lupango wana, maloba na koloba kuna, ah! Wani 12. Nga so na bino ezwa mpe naye makolo na nga, naki pa Vinson mpo na kaya yo motu mona kati orchestre cope no sidi tuna lobeso. Omatela lobeso mpe kuna deux fois. Lobeso kutu yaye kutu azwanga na telefone. Oh, obenga prise na tiomo. Eh, nabenga sanga kuna na États-Unis, nabi namoni lobeso ti leka na banini boye bango bazala na États-Unis. Lobeso alunga kokese na États-Unis, 28 na États-Unis na basangala bapapikakola banicodème. Ah, donc nzoka na yaka systématique na yo. Nayebisaki mpe ye lobeso kaka ndenge odekone boye, okomi koloba n'importe quoi. Yo tota soki yo nalobaka na bémission te, nabi yo soki obeti kaka na maison mère, lobanga te na nde ya milongo elamba moko te. Soki yo opesaka. Nabi soki nazwi loka telefone sikoyo awa, nabengeli yo sikoyo États-Unis sikoyo mpo na biso baarte yo ozosala awa. Taka venso ye moko ayebiki papi atongaka motu te, papi akotangaka motu te. Mais soki papi alobi na ngai likambo efola, ndima ngo. Nga mokolo motu akenda, motu motu aliboso esa venso leke voyage oyo ya Londres nde bozokende boye, bafere bazoke kokima, baosala le marquis venso na bondimela ngai nayebisa ezalaka mpo Ferre esedi anégocie na ngai nde baokende baokima le marquis, ngai nakozala porte parole na bango. Nayebi ezalaka mo motu namemaka vensone na ese réunion ezosala epai ya na FM Kapaya. Toyanga na vensone kuna, yokuta bavoiture bababindombe ya babi bato nyonso oyo adabitala, tokotana tuna bato, tuna bango te. Bongo Ferre te ayinaka ngai na wenge mpolani mpo ngai nayako revese. O nati vie bazokima sikoyo ezalaki te. Yo bino lela nsone fort, hein? À part non or kozala patron, donc olinga mpena de la forêt. Nalingaki parce que alinganga. Premier jour tokutana na ye, premier jour tolia na ensemble, premier jour totambola na ye, premier jour moto ko alingai nga. Donc alakisanga bolingo mbala moko. Tokutani na Galerie La Fleur, zompa na ngai banda oteka bilamba, ntonga vide nciki zompa moto anoboko na nga chevêque bem loboye bakenda poto. Nga sikoyo nateka bilamba, nakuta na fille moko Constantine Mwere. Constantine wana aza na restaurant na kati ya Galerie La Fleur, Madison Square. Ye moto ando ateka kuna. Venso bureau na maison mère ezalaka kuna, nga mpe nayebi nanga te. Donc moni venso nde ezalaka swa ye bureau aye kozwa mwa kopema na kati ya restaurant ere moko bakosele mwa capitaine mwa eloko mwa kolia, comprendre, ezalaka kaka. Nga mpe naye tokutana na fille wana, tokosola, totala na vitre boye, kaka ekita Igwe azokita, le roi d'Afort. Oh oh, Vincent, fille wana aza calme, azoya awa, nzoka bureau na ezala na kati. Kokoma ye bayamba ye baona petite se ndenge nini vie, en tout cas bon retour banini wa akutaki nga, tovanda fia na bayamba masa ndeni kokala avandi mpe boni ndeni voyage eleki nini, bango lusuka bango na ye. Fia na moto apresente nga oyo cousin na nga mwana Rigidi Papi le Prince boye na boye ndeni akalme asa bamoni mpe babiloko na ngai koteka bani te mwa nga alinga bacourage apeti na nga asalelanga système. Nga nakoti, nazoya, akoti mpe na kati ya bureau na ye, nga navandi wana, namona après 15 minutes moto aye obenga nga, maître Chalako. Maître Chalako na oluka Papi le Prince mpo eza obenga ye. Naye nakoti, nakuti venzo na vandi na kiti ni ya bokonzi ya oya nkoyikoyi wana omonaka trône. Venzo na vandi, ah masa ovanda tando sola venzo ka mokolo bokutani na ye akei ya mutu andeni ko baloba nini, twanobeta masusu ko akuti petit amonanga petit mona beta pièce taka chef akauti oke pota tiki bilamba to epala ngai chef même nabeta pièce azwa mpena. Omoni banini taka époque ya pole position ya Papa Yemba, omoni bavarese wana oyo Papa Yemba abeta pole position po moto apesa yango grand frère nanga chef Bebe Lobo, parce que Bebe Lobo atika atiki nango mama na biso donc asouvenir azotika mama. Nabeta mokolo liboso tokutana, azwaki mpena licha ijafa kofe ya bazèbre mbati ajafa boot. Ah petit mon deuxième jusqu'à ozwa sikoyo varese ya pole position ya kaka akoka te apeti. C'est pour ça courage osolanga tobima na ye, toye sikoyo na restaurant Damas na ye, basalelaki ebe ebele, asukola maboko mpe ah petit suka maboko todame ti botikala tobana todame na venture alinga bima apeti otingana tomata fo akende sikoyo grand tota akutana papa Kabila le père, le père apesa trophée oya tozwa akotikali boye ndeni kota tokota koti même kaka na ye, ngai na nsima Soni Kamanda na ye. Ta moto alingi na bolingo ya bongo, bolingo ya bongo venti na fungola motema so moto moko oyo kobeta mabe na ye pembeni na nga nabi nalela vensone nalela na bolingo ya kimu. Nous avançons parce qu'on court derrière le temps. Le 24 juin, Ferre Gola Nika Boroni na Palzuri les Padres jouera au stade de Martyr. Bon, nayokaki yango wana, nayokaki yango. Okaki yango kaka. Nayokaki yango, nayokaki yango malgré que ngai naza déjà invité quelque part. Quand le même jour? Le même jour nayokaki, nayokaki yango, mais naza invité Lacoste apesaki nga invitation. L'homme nazwa invitation ya Lacoste. Abeta su na Idiofa. Le 21 abeta Idiofa te, le 24 juin oyo ngai naza na invitation oyo nazwi eza ya Lacoste akobeta na stade ya municipal ya Masina oyo abe Bekatef kuna. Stade wana ya municipal ya Masina. Lacoste. Lacoste babeta le 24 juin. Donc na invitation naza nango eza ya Lacoste. Mama Jenny Pirette, ozoyoka mwana oyoka. Eza ya kuna. Sikoyo nalobi Stade de Martyr, yoki susu tchango. Wa. Ayibu Lacoste atie même jour na ndeko ne ndeni. Boso, pourquoi pas? Bokolobaka ye nde moto atie jour mona Lacoste, eza kaka Lacoste atie jour mona ye. Te, mais ya Ferre eyebani, ebanda kala. Ka ya Lacoste mpe eyebani, ayebi yo ti le 24 nga na kokende ya Lacoste. Mpona omona awa. Nazoyebisa yo, Jansi, na vie, mutu oyo alingi yo, faut olinga ye. Soki moto apesi yo respect, faut pesa respect. Nga navanda na palais, Héritier abenga nga: "Papi, kota na ndako na ya tosolo." Comprendre, hein? Donc c'est à dire que Héritier ayebi valeur ya motu. Ntango Lacoste abengi nga, abi naza na feti na nga, zwa invitation, c'est ka reconnaître nga. Parce que na bien, ntango Lacoste aosala bongo, aoinvite banani? Vinso na okende? Te, eza mama Vinso te. To babenga, babengi Vinso te, Vinso okende te. Lacoste azobeta kuna nde stade na ye. Parce que naomona mpe awa le 24 susu Kabose. Bon, nayebi te. Bon, Kabose, en tout cas nazwi appel na ye te, nayebi te so abengi Piroge. Imka, nayebi te. Imka. Lokola. Mais abeta, abeta, koza beta, nayebi te mpo abenga, koza mpe abenga Piroge na tuna Piroge makobeta bongo. Kabose so abeta. Kuna bien, Ferre azojouer na stade, mwana Wenge, bana Wenge mpe kaka jour yango. Kasi loba sikoyo kaka Ferre azojouer na stade. Stade yango eza Kongo mobima, eza ye. Kasi bato baboma baactivité na bango, baboma ngo mpona Ferre, baboma baactivité na bango selon yo. Ferre, moto aolinga asala plein, première fois beta deux concerts, trois. Concerts osala plein bongo, mpona osala plein, soki Ferre basala plein, soki concert motu eza na ekoempêche nani? Ekoempêche lelo te, koempêche lelo te. Aza artiste musicien congolais, abeta déjà, aza na bato na ye, bagaulois baza na bakokende kuna. BaWerrasonic mpe baleti. Bayo asala nini kuna? Mais mwana azobeta ti. Mwana azobeta, soki azobeta, soki alobi, comment dirais-je, ntango yo osollicite motu, osollicite moni chaîne oyo mpo oyo eya kozwa image mpona nde na obanda campagne ya mwasi na nga, zompane funga nabenga bino. Koseke Lacoste abeta na campagne ya mare leader. Abeta na campagne ya leader. Eza le 24 juin. Le 24 juin, leader ozala wana. Wana makambo na bango ebandi te, zompane faut abenga. Soki omoni Ferre aza na besoin ya biso, akobenga biso. Bosali banimero na biso te, aza banimero na biso nyonso tu, zopana. Bana maison mère balingaka botosi. Vincent là, c'est lui qui n'est pas avec nous contre nous. Bana maison mère baza na bayebi. Yo ntango oza na kiminene, aza botosi te. Ntango oza na kiminene na yo, oza mamu na ndenge na yo. Asali kiminene pa oyo. Nalobi, yebaki Ferre mpena ozala mpena clip mobimba, atya mpena boye boye ndako na yo, bazwi susi ya Werrason, ota ndako nayebi yango, senge nango ata pardon, oyebi yango te. S'excusa déjà. Wapi? Nzembo ya jaloux. Ya jaloux, kasi Werrason akomi jaloux na ye. Moto abongisa ye mpo lelo akóma boye, akomi jaloux na ye. Parce que boye eloko wana etikala kaka. Te, nazoloba na yo, nazoloba na yo, nazoloba na Héritier. Ye wana kenda ti epa Vinso neti mama Sideji Bampato, alambela bango babiloko nyonso tu. Ntango ye Héritier aki otalela ndako, ese babenga na ye, ata koboya Vinso ne bo mare, moto ado olambela bino nyonso tu na ndako. Osala likambo na nde, osala likambo na nde. Non, est ce que il faut batia appui? Est ce que ye ntango azobeta na kati ya maison mais Vinso azobeta na kati stade de Martyr, bango tu baye kobeta kuna, Vinso batiaki appui epa na batiaki Vinso na appui, batiaki appui te. Donc c'est à dire azobeta le 24, félicitations, coup de chapeau, toza na besoin réussite na yo. Mais mutu na mutu aza na place akokende. Nga mpo na nga, nayebi so deyake naza na invitation ya Lacoste. Nkintonga. Moke toka mpo le 26 naza sur événement ya monene. Sikoyo oyo wana mpena ya invitation ya ye moko to to atembe tour de contrôle, la Polga, Héritier Watanabe. Wana eza makambo oyo ya ngai moko, wana eza makambo na ngai moko oyo ngai déjà nayebi ke ndenge ezala. Qu'il neige, qu'il pleuve, qu'il neige, qu'il pleuve. Oh. Nako wana wana, qu'il neige, qu'il pleuve, wana eza lokola eza événement ya ngai moko mutu. Qu'il pleut, qu'il neige. Qu'il pleut, qu'il neige. Qu'il pleut, qu'il neige, ngai moko mutu, événement na nga. Kanchu kanchu. Kanchu kanchu, ozomba Jansi. Donc nayebisi yo mpo na ya Héritier, wana eza makambo na nga moko. Ya Héritier nde foka nde bozotyela ngo donc. Nayebi so naza na kati ya communication ya makambo ya baévénement, bastade to Héritier babanda kobeta na kati ya mboka oyo, parce que tobandaki jamais oyo tobandaki ya le 25 na tika oyo ya le 20 le 26. Tobasika jour moko te, tobetaki le 25, so tobeta le 26, donc c'est-à-dire donc tokomi le 30 te. Seka obakisa le 27 lisusu, akobakisa le 28, abakisa le 29, abakisa le 30. Fila Toto. Francisco. Toto, toto na miso namoni, ah, tala te, ngoma toto na raisonne ya ngoma. Namoni ya ngoma. Rappel namoni Fila Francisco depuis Canada, il est Des fois. scotché, connecté à suivre cette émission. Donc, le Namoni rendez-vous est pris. mpe namoni ya ngoma, ya ngoma, chauffeur ya mokonzi, chauffeur ya Wata. Namoni Charlie Mpaka, namoni Adele Ntsala, namoni Gigi Ara, donc namoni ya babiro nyonso bazala kuna epai. Le Ya 26 Toto. août, le rendez-vous est pris pour le stade de Martyr. Héritier Watanabe jouera pour la deuxième fois au stade de Martyr. Le 24 juin, au stade de Martyr, Ferre Gola Kaboroni Napalzuria Motoya Yambo jouera pour une première. Préparez-vous, le Gaulois, Gauloise, les Sonic. Préparez-vous pour soutenir cet artiste. C'est très très important. Et puis, bana la samba. Lelo tokoma- Et la samba, c'est Théo Zambrota. Kasi napesi kaka, nalobi kaka la samba. Et ça, c'est un ancien coup d'écran. Ya Ça, Théo tu répètes, Zambrota. pas Théo Bato Zambrota. baya ebele, baya ebele wana eza très important. Nayebi hein. Omoni liste oyo Mopao asali. Ah, oseki nini? No, osekisaka mpo makambo vraiment. Ah, asali sali. Mopao asali liste oyo atie na page na ye, acité bakombo ya bachroniqueur de musique oyo aotanga kombo Na yo so otangi komona Mopao, seke yo mpo oza kuna kati. Tenga aza na liste wana. Ah, oyo atanga koma asali. Bakanga ye. Ya calme entraînement. Calme entraînement. Eza kanda. Yanaka kanda ve calme entraînement. Liste wana bato Oza baebele. motu moko oyo bato balingako mingi wana, baza baleki na yo et puis bazocontribue kaka na kati ya promotion ya mosala oyo ya yo. Si, si. Mosala ya yo, baotanga nkombo na yo mpona baœuvre na yo. Oza motu, oza baoba ya monene na kati ya mboka, c'est-à-dire que baza na besoin kaka ya kolobela yo. C'est important. Donc c'est que mwa moke omoi kaka oyo babetisaka mwa moke bajeunesse biso, omoi obetise mpe ebele quand même, surtout ya bainternet, bakoma betise mwa ebele. Bobosana d'abord bavieux wana, baza na d'abord baa bapapa, baa père des enfants, baza baicone, basali makambo ebele. Mais lelo motu to akoma na audace ya kofinga motu na bafacilité moko boye. Mais ta façon de parler des conseils, c'est très bien. Na bafacilité, c'est Ça pas allait bon. bien. C'est pas bon na bafacilité bongo. Jansi oyebi ere moko nga azalaka na telaka, surtout wana olobama moto okobanda oloba, mais so botalike Jansi wana, mwasi wana, bana babokilo bazali, bandeko banani bazali, ere moko vraiment sala nga mpena ere moko mpe mpasi mpena moto azodasi azobamaka moko boye ndeti bavie na bavie na biso bamopao na ndenge ya bien. Parce que nde Manike mpe abimi boye nde baoloba Buliyondela moto abimisi ye likonzi protège. Otikali omona bigulenda te, bati kokotisa moto abato makambo. Manike. Oye moko azotanga nkombo ya Bubulu Manique de John. Ça n'a rien à voir. Manike, il y avait beaucoup de personnes oyo babengaki mon père. Bato ebele babengi, babengaki ye mpona oyebisa tala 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 tala. Zompa, il y avait beaucoup de personnes babengaki wa motu atanga mpe mission nasali epa na yo, nayebisaka, nayebisaka vela biso mopa otikaki bango. Donc c'est à dire que ve baza na bango bandeko na yo. Bon, nayebi eza na okanda mesure wana ekolongwa nango kaka, elongwa nango ya kitembe te, po ve soki kitembe kozwa mpe tembe na ye. Oyebi ye mpe. O ye tembe kozwa mpe tembe na ye, soki moto anga mona ndenge alobi bongo, kozwa mpe tembe po eza ye te, parce que tomona mpe mesene mwa monene na kati ya mboka o atinda mpe lettre ntina RTG, abomona Didi Kinwani, ayeba bwakaka ye te apawer, soki omeki obwaka kokangisa o moyele yoka sokoma ve Didi Kinwani ye mo aboyaka. Gens Maweta Bora. Ayaka biko mais ezalaki alobaki ti aboya ye bato atiki apres ye mo ayeko bano mpona bato na ye oyo bakotanga yango zomba motu so aboyela eloko na ye eloko eleki tika na vie eza te. Yaloko nga so nabona ngai na likambo na ngai apres sikoyo yo Yo mpo olingi osala liste bato batanga komona te. Ngai te, ngai batanga komona yango. Nasalaka liste ya bato oyo nde bakosala propagande na madame na nga ya leader. Eh, tanga na. Natieli ya yo na kati. Merci. Oui. Bamosusu baza na tana. Ebuka nga mona sa prochain leader. Ah ba yo moko ozopesa ti mpo nga moko bani mama na moto ya monoko so nasimbeli promotion bana ntango babi faut voter utile madame. Ememaka mavote na siko te, faut tinda bato basenrole nanu. Bango tu bakende ya kosenrole, bosenrole bino tu. Allez-y s'enrôler. Ah, boke kosenrole, boyebi kaka nde eza boye. Ba remplir devoir civique eza très important. Toa bacitoyen, toa bato, faut tobunda mpo na mboka na biso. So esengi faut tovote, tovote bato baza utile. Yo mpe ndenge oza bosusu ko lelo mpe leader mpe député, yo bapi ya poste ozala na ye, ozala na ye. So leader, député, oyebi kaka papa honorable ye wana te. Ka papa honorable. Papa honorable ye. Ozala na poste moko te ke suppliant. Ngai oza suppliant na ye. Ah, mpo nani bapaster nyonso tu basi na baobenga bango bamama paster? Sikoyo badéputé. Badéputé siko so comme mwasi akomi député, boka bakobenga papa député te. Nyonso to anozwa kuna, yango nga na nosiba na ndako. 21 000 dollars. Tuka naza kono kata. Yo moto bandoki ezongo folie okosala nango. Te, folie te. Taka babe musheni, baprince lei, bafatu bazala na toya na ntango bafolie te. On est à la fin de notre entretien parce qu'on court derrière le temps. Werrason, le Wenge. Leader, député na mboko. 21 000 dollars. Au bout. Na otika kopo ya. Abi siko bodo na yo sasuni. Oui, sansone nini? Omona se ye mo yo na miso omonaki mwasi nanga comme député, siko ataki mo Otiki mobali ya député ake oloba. Akelobela nsoni. Te, koloba nsoni te, tozoba azokende. Omona ata bacravate, costume. Ka moko nde naza. Bakaro baopesa bango na gouvernement, yo otambola. Ya ngai na ve ntsoni mo ayebiki bakaro wana to ezala ya ngai leader député na mboko. Ah, 21 000 wana, moto aliboso oyembaka ve ntsoni bakoyembelaka. On est à la fin, on est à la fin de notre entretien. Le Wenge 4x4 jouera à Ndolo. Premier salaire, deuxième salaire, c'est mais calme mpo ozwa mpena nerf nango mpena ya député. Ntsona yemba. Mpe ntsona efa yemba, totielaka 50 000. Nga tema na petit na ye nabetaki kuna, c'est un prix 50 000 ya yango yemba nzembo. Ebongo peuple baosuka wapi, bato bavotaki ye? Ah, makambo nyonso oyebisanga babeso bayemba na biso. Peuple. Peuple bakobanda kosalela bango makambo po tosalela salela bango nde bamakambo nde tobanda na bapropagande, tosala bango makambo ndeti ntango wana, ntango wana azosala. Soki azwi akimi ntango. Te, akima ndeyedi tosomba lupango moko te kuna, tokomofanda kuna. Donc c'est à dire que nga mona obanda de osala makambo kote kuna nyonso tuna ezana mpo natikali nao bato moko babanda bilo ya mike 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 tiko ntango makambo mpene ebanda. Après nga mo sikoyo tobandi koya, omoni fesa Anne Marie Bereta leader na mopanzi, toye wana tobongisi bongisi babiloko nyonso te. Ntango tokomaka député, lupango mo wana totie wana, bato bavanda, tomovanda kuna masini. Mais nga mo sikoyo makambo bavoiture soki bapesi ekoki babengama na ngai o soki moko nebi nga bandi kogérer ngai mpe fo bayembanga pa vensoni makambo ebele mpo esalama. Mais bango mpe bakozwa ndambo. Mbongo mboka. Bongo yo mo bakonzi nyonso to bakoma bwaka bango to bakomi na bapouvoir, yo bamosusu bando bwaka bango, yo bando oyebaka komona bango, oyebaka bango. Ya mbongo so zwa, fo monana te. Yo mbongo ezomonana te, soki ezalaki ndoki, fo emonana, basentir mpendaki jansa azwi makambo. Ntsona yemba. Fo basentir o omona te leon o soso mama akomi osomona te leon. Fo moko fo epesaka sens, yo moko epesa sens te, omona normal. On attend Werrason arriver, le groupe ou bien le staff, préparez-vous parce que Morote est en train de se préparer. Je rappelle à tout le monde, Papi le Prince nous a confirmé le Wenge 4x4 jouera Ndolo après le pape. Moi je me demande, le Ndolo là, est-ce qu'ils vont donner l'autorisation pour le Wenge? Entre guillemets, je sais pas. Parce qu'on sait que je sache, nayebi que esika moko oyo plus ezali ya baofficiel plus mpe eza pena mpona bamakambo wana te. Bon, pape unaki nosani una. Yongo compare pape na na bie pape nosa po eza pena ya banini bo pape ye kuna nosani. Soki mama bongo nasia sous des annonces te, natikeli opesa bambote. Pesa bambote okotana na pa. Na gentil, donc merci na bato baotala biso na monde entier. La ndenge na beti sete babi moro tezoya, tout le monde boza toujours vigilant, bana to maison même muta bouger te. Moro tezoya, le roi d'Afrique mpe na ta na ye na États-Unis singa papi niveau na travailler. Donc ozonga ozonga ezaka parce que tobeta générique, to tobeti générique mwa ba dédicace, bato tout baza déjà na besoin ya mabanga. Okobanda deja kobenga ba Vinsole sikoyo, obengi osololi ndenge nini omitie déjà wana. Oyo mpe akoleka passe par Piro, jaleka pa Sankara, aleka pa Papi le passe le moment nayebi lokola ba MDD business fiso ituru bazolanda biso. Oyo mpe akoluka apasse bopasse déjà. Oyo alukaki papa chef Papi Kakol okei na yo déjà parce que le 28 kozonga ozonga toza mpena na temps ebele te, toza mpena na temps ebele te mpo tobimisa mpo fo bobina déjà bamakambo mpo na kanda mpe bokomona mpe balewi maswala mpe bato ye mais tobi totika na yo bango basala na makambo na bango mpo tosala makambo na ndenge na biso. Ntango 28 nazokoma tobouge mbala moko. Bato balingaka Papi le Prince, donc numéro na nga soza bazobenga nga code ezala ya mwana na nga, obeti kaka plus ya Wili Musheni, obeta 243 99 55 99 55 194, 089 99 55 194. Là ozwi nga bapele soki na niveau ya communication ya ba WhatsApp, obeti plus 243 ke ya Louis Musheni 97 067 16 144, ozwi Papi le Prince. Là na profité directement l'occasion na remercier mon grand frère propre na Paris, archevêque même le bobo mais c'est 0 fédéral. Na remercier mon grand frère propre honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, ya Oli Pensieme, ya baleke ebele, président d'homme na li nakobosana yango te. Napesi bambote na ye moko Shikito Bango Alain Mola Paris 16e babigi male na motombra jamais. Napesi bambote na ya Uli Opelela un motete le Japon na kati ya Dibler. Napesi bambote na Akim Prince de Lausanne, bambote makasi ya Garin Nkombo ya Roger Mvumbi. Et puis babi biso tu bana Lemba balobi tumu omba voto toujours motu moko babi papa Pierre Kangudi ya Mbai. Tala lelo super, tala terminus, tala lelo plateau du professeur, tala Ngaba, tala lelo Matete, tala Limete, Mende Peli, zwa kozwa salon okende kote kuna papa asali mama na po ya makasi, hein? Bana Kisensu lelo bazwi chance ya kokaisa Lemba babima na salon wana grâce à qui? Ya papa na biso Pierre Kangudi ya Mbai. Donc papa oyo mpe ya boboto soki toye na Tshangu mobimba biso tovote mama Léonce Bonga, mama na Prince Lay, mama na Ben Musheni, motema Papi le Prince. Donc tovote makasi. Donc aza mpenza motu ezosala, tovote bato motu ezosala et puis bato bazala na posa ya kosalisa population. Motu efo esala, bazala mpe na posa ya kosalisa population. Onga déjà mwasi na nga nga modi ya Papi le Prince, nayebana na nga deja kala, nayebana déjà kala nga bongo déjà Papi le Prince. Donc na ntango teke oyo bavote madame nga komoluka nayebana vote esi nayebana deja kala. Papi le Prince esi bayembaka ye déjà, ye déjà fane oyo ezalaka mpona musée galerie kaka, donc musée ka galerie. Donc na remercie ye, napesi mbote na Bruno Lubika Monga propre, puis représentant voilà bapano solaire na Congo MDD business fiston Ituku. Napesi bambote na Empereur JP Lumbala, pourquoi pas na ye moko babi Anifa na kati ya Lwala ba Lwala bawanga ta Anifa staff Anifa, napesi bambote boutique BM chez moko Blaise juste na wanga ta wana. Donc napesi yo bambote makasi. Et puis na remercier papa na biso ye moko PDG Edo Kambale, pourquoi pas na Jonathan Mutambala, nakobosana yo te ya te oza mbota mbongo propre, hein? Delphin Nwele balobi représentant valable ya argent pire na kati ya Congo, c'est Delphin Nwele, moto wana sana mbela argent. Delphin Nwele, Delphin Nwele ne tombera jamais. Puis merci awa na site na biso Congo Esengo, merci nango officiel, merci na Junior Bongondo. Donc merci na grand caméraman babi sotali suki na ye lokola bébé moko pena ya 2 ans, Ah. Donc je vous remercie bino tout botala biso wakoche deya na kati ya chaîne oyo. Bino tout nalingaka bino makasi trop. Papi le Prince ye yo à suivre les émissions, mais mingi mingi tozalaka toujours na bino. Donc Papi le Prince ne tombera jamais. Babi merci na grand caméraman babi Berlive, hein? Babi Berlin, babi tala so tali suki lors wana natali mpenza bamoimo babenga na poto, babi nini cameraman na bino wana vraiment, ah, na mite wana bwa Berlin via, en tout cas ozoboma bato na elengi makasi, sala boye te ko, ah, calme mpe entraînement ko. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo.